aza petite sœur, aza en Allemagne. Bande wapoto baebi ya Irène Massandoki, ayebani moi mokili mobimba par la grâce de Dieu. Chaque fois aza na Congo, a s'absenter à une église. Donc ndenga za bwa ozonga lelo, ma bandi na en église. Ya tika nzambe, ya pe papa na yo abomba yo. Kando koti mambalo pango, zamba tongiso bandako. Ba projet nous se kokisa mana kumba Yesu Masiya Nazareth. Merci à Irène. Na linge o mingi ya. Merci. Nazo zela o ya. Tala mama Irène. Yara mwana nzamba pambolo. Yaza mwana ngai aza petite sœur, aza en Allemagne. Bande wapoto baebi ya Irène Massandoki, ayebani moi mokili mobimba par la grâce de Dieu. Chaque fois aza na Congo, a s'absenter à une église. Donc ndenga za bwa ozonga lelo, ma bandi na en église. Ya tika nzambe, ya pe papa na yo abomba yo. Kando koti mambalo pango, zamba tongiso bandako. Ba projet nous se kokisa mana kumba Yesu Masiya Nazareth. Merci à Irène. Na linge o mingi ya. Merci. Aza petite sœur, aza en Allemagne. Bande wapoto baebi ya Irène Massandoki, ayebani moi mokili mobimba par la grâce de Dieu. Chaque fois aza na Congo, a s'absenter à une église. Donc ndenga za bwa ozonga lelo, ma bandi na en église. Ya tika nzambe, ya pe papa na yo abomba yo. Kando koti mambalo pango, zamba tongiso bandako. Ba projet nous se kokisa mana kumba Yesu Masiya Nazareth. Merci à Irène. Na linge o mingi ya. Merci. Nazo zela o ya. Tala mama Irène. Yara mwana nzamba pambolo. Yaza mwana ngai aza petite sœur, aza en Allemagne. Bande wapoto baebi ya Irène Massandoki, ayebani moi mokili mobimba par la grâce de Dieu. Chaque fois aza na Congo, a s'absenter à une église. Donc ndenga za bwa ozonga lelo, ma bandi na en église. Ya tika nzambe, ya pe papa na yo abomba yo. Kando koti mambalo pango, zamba tongiso bandako. Ba projet nous se kokisa mana kumba Yesu Masiya Nazareth. Merci à Irène. Na linge o mingi ya. Merci.